Basangisi ba mayele yango moni na comprendre ete envoûtement ngo je le vis po evimba boye lelo oyo echangeaka nde bilongi, echangeaka nde bilongi lelo oyo ya moto oyo, lelo ya moto oyo. Sikoyo oyo ya Jean-Marc Kabundi Kabundi, ye kutu nde ondike ange wana azali corrompu. Namoni lokola ange wana amemaki, ange wana amemaki envoûtement wana, Jean-Marc acorrompaki ye, parce que ya Jean-Marc vraiment basongisongi bazwi baargument mingi te, po ata nzoto polela pamba tomoni te ya Lacoste na sengle na kati. Losambo na ngai eza suye na ngai eza kaka ndeke bazalaka nde na baprécision ya makambo basala pour la personne Kofi. Tolela bato bainnocent bakenda na Kalamu. J'avais un ami, Héritier, c'était un basketteur, azalaka basketteur. Ezalaki na Héritier mosusu ya kuluna na vei na bokana Kalamu wana. Sotuni so baya basala confusion kaka ya kombo, baboma Héritier basketteur oyo ya kuluna. Héritier kuluna ti lelo aza en vie. Yango na biso baconfusion ya bongo, soki na opération oyo esalami lisusu, eza mabe makasi. Ken Piana, Manike, ce sont parmi bato toyebi ke non, bafingaka du jour au jour na internet, balobaka n'importe quoi à tout moment. Mais ntango omona bango base permettre koteya collègue na bango, ndeko na bango mofingi oyo afingi to oyo alobi mabe, il faut bango mo nanu bazala mpe sûr ke bakofingaka mpe lisusu te, batiki kofinga nde bango miso kopesa conseil na moto azofinga, parce que ekozala nango. Donc nakoloba nde nini? Ezala lokola oloba kiyaka pembe na chinois, parce que ata nga mpe nasepela na nga te na makambo ya oyo Rafine Tumba alobaki. Mais bato bakopesa Rafine Tumba conseil to bato bakolobaki non, Rafine Tumba asala olobaki mabe, place oyo otika boye. Ezali nde babiso bato ofingaka bato te na bainternet, ozokomprendre? Eza nde babiso bato ofingaka te bato na internet, parce que moto oyo alobaka na moto aza sale te, ezaka moto aza propre. Bonjour à toutes les internautes, les amoureux de Myriam Koulou, les amoureuses de Myriam. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Mbote na nga mingi mingi na bato bazalaka vraiment wana mpona kosoutenir émission na biso, batalaka, bacommentaka, bapartageaka mpe émission. Vraiment bamerci mingi na bino bato bozotya biso maboko kwa. Tolingaka bino mingi. Nzambe apambola bino, abakisela bino oyo ezozanga. Comme d'habitude, nga banda na nga non te songo opesa mbote. Napesi mbote na ma grande sœur chérie Pamela Laoula Moussa. Je te salue, ma grande sœur. Merci à toi, Sibal Longo, le cœur de Pancla Mata. Madame Mata, je te salue aussi. Aujourd'hui, je suis avec Chef T. Pour nous présenter les sautés. Parce que nous sommes sûr que boyebi bolinga mingi, parce que ça la ça est très bien. Sans plus tarder, je dis bonjour. Ouais, bonjour Mariam, bonjour. Na bato nyonso baolanda biso na moment oyo. Donc bonjour particulièrement na Jérôme Kassongo depuis les États-Unis, donc et les autres. Okay. Merci beaucoup. Hein? Jérôme Kassongo, après en profiter quand il va là, hein? Depuis les États-Unis, je te salue aussi. Aujourd'hui, ce matin, dans la na Top Congo, babi Covid, Covid-19. Corona, et ça, et ça, na monoko te, na zolo te, mais na misu tour. Ah, wana ba système déjà sika Satan. Ba système déjà sika Satan. Donc amoni na coronavirus ndenge yano ya liboso wana, bato bakufi bien te. Sikoyo ya tour omanda alingi sikoyo akufisa su bato bien bien. Nayebi te vraiment soki baluka nini. Espérons vraiment ke ezwa nde biso te, ezwa mpe lisusu bato te, esala mabe te, ezala mpe rumeur. Nga ma na osambela ezala rumeur, po soki vraiment eza ma eloko moko boye eza réalité, ekozala mabe makasi, ekozala mabe, mpo wana eza koboma motu ndambu ndambu. Déjà koperdre vue, koperdre misu, eza déjà liwa, eza déjà liwa. Otalaka déjà, moni babilo mosusu ezalaka so moto abotami aveugle, aveuglement inné là, c'est un peu normal, akomesana na ye, ozo comprendre? Mais moto abandaki komona akomi aveugle, esalaka mpasi, esalaka mpasi. Mpona yeba mpasi wana, nga grand mère na nga oyo abotama, donc grand mère na nga vraiment, donc abotama mère na nga, koko mwasi abota mère na nga, ye Abotama, abotama normalement, hein? Azali ne vraiment boye normal, namonaka bien, makambo nyonso calme, mais ekokoma na age moko boye, miso ya oda ye. So so nakokutana na grand-mère na nga kuna na Mbanzango, place azalaka, esalaka nga mpasi moko boye, na mitiaka so na place na ye. Motu moko bando omona leta moko baomona sulu te, donc baomodirige ye, mambo ebele, ça fait mal. Donc babiloko wana, soki mozwaka biso boye coronavirus wana, olobi wana ya misu, soki mozwa biso, esala eza mabe makasi, po omoni oyo ezali nango liboso ya bakosukosu ya babiloko wana nyonso wana. Yo mpe namoni okosola oyo eza nango ya bakosukosu wana, ya bakosukosu wana kutu ezali nango, soki batie olumbalumba, oyo osala makasa boye, misusu mpe banene mpo osimba mona mpe bu elimwe nango. Mais ya misu, ça sera vraiment difficile, ça sera difficile. Donc espérons vraiment que Nzambe asala ngolu. Et puis bapesi basigne tolongo oyebaki oza na Covid wana déjà, ezwi yo na miso, bandoka miso bazelu, miso kovimba, miso rouge et puis bipoti. Donc malade wana vraiment eza malade moko ya bien te. Bandeko, tomibatela kami te. Omona bandoleka basala campagne na nzela, bato bandoleka na bavictoire mpo baannonce yango déjà. Conseil nini okoki kopesa na bandeko na biso bandimaka te? Parce que malade yango ezalaka tondimi te, mais tomoni talalala o quarantaine, o nini, o nini. Te, vomi oyo kondima te wana ezalaka nango kondima, kondima te extérieur. Donc na ndenge ya libanda boye ozo ignore na, na ndenge kati ose protéger na yo, ozo comprendre. Eza lokola tatu toza bana mike ti bamasama bazotinda yo obunda na moto, ama oyebi ke moto wana soki obunda ya kobeta ngai. Parce mpona sepesa masala ngai, mwana yo mpo ozofinga, so afinga mama na yo, yo mpe ya yo moko, mais ya yo moko wana na sa motema oyeba. Donc une façon makofi ebandaka na kobanda mbangu. Donc biloko wana ezala ata ngai mpe ezali nango batama coronavirus eza yango te, mais na milengela naolanda vraiment. Donc banini, bageste barrière wana bapesi vraiment, donc naolinga ma nalanda, nayeba qu'est-ce qu'il faut faire, nini faut éviter, nini faut osala. Mais ata soki devant bato bokoignore na yo, mais bato mpe baignoraka bango mpe bamemaka bato ebele mpe na erreur, po eza na bato ebele loyo balandaka TV na mpasi. C'est pour ça motu moko na quartier na bango, courant yaka nango ata une fois na semaine, oza kopa obe courant mpe yaka nango te. Sikoyo yo okopesa mpe information mo neti yo boye, ngai ebe na mambo ya miso te, coronavirus ya miso te, mais yo informe ngai. Parce que bato ya bongo mpe bazali, peut-être alandaki information te, TV courant ezalaki te, radio courant ezalaki te. Yo okopesa information, soki yo mpo oza sûr ke information eza fondé, opesi ye, ale ye mpe so mpe aza mayele, akosala nini? Akotia na motu abike motu na ngai na apesaka information ya bien na milengela. Parce que ntango yo mpe osala baignorance moko boye, déjà oyebi noki maladie wana ezo existe, mais devant motu moko boye ozosala oignore na bandenge moko boye, aotya mpe motu wana erreur, osala erreur. Eza kwa pasteur moko boye ateya maloba Nzambe, ateya maloba moko boye ya faux na devant la foule na église mo te, opesa bandeko nyonso wana passeport ya lufelo, po bayebi kaka ino oyo pasteur alobi yango wana eza na Bible. Voilà, donc c'est pourquoi bandeko bino bato bomesana baradio trottoir, bomesana, donc bomikomisa bino mo baya TNC, bino mo batele 50, mais ya faux, bino mo bakoli Média TV ya faux. Ozali na information fondée te, mais devant bato olobaka kaka ebelebele. Ngai na préféraka nanga kose taire so naza na information te, mpo nayebi kino malobo ngai na oloba wana soki eza ya mabe, ekoki komema bato ebele wana na erreur. Surtout so eza oloba ngo devant bato apesaka confiance, bato bayimaki no, ah ye Mariam wana tomonaka ye asalaka baémission, donc ye soki alobi eloko fo ezala yango. Ozomona, supposons sosi yo ozoplaisante na yo, okokosa na yo bien, osala no kaka bablague nde ezalaka, moto wana asala nini? Omemi na erreur. Donc voilà. Ok, merci beaucoup, Bilanga Maloba. L'autre fois, on était na conférence de presse, hein, Dieudonné. Tozalaki na Dieudonné, bandeko. On s'est attend tobeta lisolo, illustrer un peu image wana ya makambo eleka kuna. Tozalaki na conférence de presse, mais tomoni coupure. Oh, biso tomesana ko utiliser à chaque fois 12. Babeti bajournaliste internet na mosusu ya bachaîne locale 12, parce que bana bakomba minene te, bakati bango coupure. Bon, ngai nayebi information apimbela yango motu te, surtout eza information moko à la portée de tout le monde, baboyaka te. Eza ndenge bainformation mosusu nde ezali oyo ezalaka en interne, eleka en interne, motu mosusu akoyeba te. Mais déjà ntango boinvite presse eya, ntango baye, boza susu na droit te ya kosala choix ke yo filme, yo filme te, yo filme te. Bon, d'autre part, bato mosusu baza na raison dans le sens que Bayebi peut-être que organe de presse wana, bango badéformaka information carrément. So amoni exemple reporter ya chaîne wana, baboya bapesa accès ya filmer to ya kosala reportage, mpo bayebi ke no ye, soki eza nango Martin Fayulu abomaki na ye bato te, mais ye akokende na chaîne na bango, aloba nini? Martin Fayulu abomisaki bato. Ozo comprendre? So eza nango ke Martin Fayulu atindaki ne bato bafinga Fatshi te, mais ye akokende na chaîne, alobaki no, Martin Fayulu atindaki bato bafinga Fatshi, atindaki bato bafinga baofficiel ya mboka. Ozo comprendre? Bato abongo nde baevitaka, po bayebi ke na bato basalaka mosala ndenge journalisme ezalaka te. Donc soki oye so baevite, c'est normal. Eza mpe susu na babilo mosusu eza nini? Parce que presse congolaise, bato ebele batya image ya nzala. Bayebi ke no bango so baye awa, baexigeaka biso balia fufu, baexigeaka biso bazwa mbongo autant. Soko mbongo na, peut-être bango bareservaki yango te, bareserve kaka, supposons ke batiaki exemple budget lowa ya 500 $ transport, mais amoni baorgane de presse ebimi ata ba 5000. Ozomona? Mais place wana, soki boza na droit ya kobengana bango te, botika bango bafilme na bango, basala. Soki bokoprive bango na transport, là c'est normal, mais au moins bazwa information, bakende. Ya kobengana kaka nde wana nde c'est mauvais. Bokobengana, faut respecter, korespecter presse. Presse eza quatrième pouvoir, donc il faut respecter. Kobengana nde mabe, mais kobengana baoyo basalaka mosala bien te, wana eza normal. Wana eza normal. Ata ngai mpe so nakomi Martin Fayulu, to ngai nakomi attaché de presse ya Martin Fayulu, so nayebi keno journaliste oyo na chaîne na ye adéformaka na information, so moto abongo so aye na bamanifestation na biso, na koyambe te, na fongole porte te, na kotia libanda. Donc peut-être bino bayebi na bango Koli Media TV eza nango bana moko boye basala bango mosala bien, mais peut-être bamona bino pembeni ya bato moko basalaka faux, bayebi a te, basangani a te, lilala moko epole ebebisi malala nyonso. Donc voilà. Mondi yengo oyoki bilanga alobi epesa komi attaché de presse ya Martin Fayulu, bato nyonso basala mosala malonga te bazwa coupure. Attaché de presse kaka ya Martin Fayulu te, mais mamu ataka na mamu na nga nde nazala mamu na nga basata académique nde toencadre bana na biso na football. Lelo kino makambo boye esalami, esengi kino presse eya, eza motu nyonso te nde aoya na kotala vraiment kino ye asalaka mosala ndenge esengeli, ye asalaka bien te, parce que na bato mosusu aoya wana boye komi na ye awa panza mbongo boye, deya baye bagene na ye, baye badiamba na ye, mosala batrouble, image ebebi. Parce que Martin Fayulu wana, même presse internationale ezala présente, baye kozwa image. So supposons presse internationale ye wana, exemple France 24, Africa 24 etindi bareporter, baye wana. Sikoyo ekomi na ntango ya coupage boye, bamisusu da babaya bagene, babaya badiamba, opesi mbongo boye, azodiscute, on dirait ndumba akangi client afutaki te. Mona bachaine nde badiembela, baclient bafutaka te na loketo, donc modiembela bato onga fo mbongo, il faut boye, fo voilà. Yango babiloko mosusu basaleté mosusu ya bongo nde baevitaka. Ozomona, baevitaka mpona kopesa mauvaise image te ya mboka. Donc voilà, mpo nga namona ebele na bareportage, namona ebele ebele, makofi ebetama ebele, mpo babiloko wana ekomaka mpe baconflit personnel mpe ekoma ojouer. Mwa motu moko boye ye awelela mwasi na Dieudonné, ntango amona Dieudonné aya kopesa bato wana nyonso bakama kama kama, mais atalema Dieudonné ma bozwa 5. So Dieudonné ntango amonaki no chaîne oyo ezwi kama, tosali ne même boulot, mais nga nazwa 5 na nde Dieudonné aluka asala nini? Atelemela yango, afâché. So place wana babe makofi ekobetama. Ma voilà, yaboye place wana bajouaka bongo, eza n'importe qui te nde bokoki koyamba, mais bokoki kobengana te lokola bambwa. Bokotika motu afilme na ye, azwa image, aona osala, mais ntango mama bacoupage nde boye bajoue. Merci beaucoup. Rentrée scolaire, rentrée scolaire, tout le monde, classe ezongi, classe yango ezongi, ndeti kaka Dieudonné, ndeti kaka, mais ndeti te, ndeti kaka, ndeti te. Depuis Congo ezalaka Congo, depuis Kinshasa ezalaka Kinshasa, rentrée scolaire moko te ezalaka premier lundi, effectif général école wana ezalaka 10 000 élèves, omoni mpe 10 000 élèves présents. Non, wana ekóma lokola identité ya mboka na biso. Ozo comprendre? Galère ou pas, chômage ou pas, mpiaka ou pas, nzala ou pas, déjà deux premiers jours ya rentrée scolaire ezalaka toujours timide. Depuis nga nazala kuna primaire ti lelo, mambo wana ezalaka kaka. Mais ekomi sikoyo nde kokoma grave vu ya niveau mpe ya mpiaka, ndenge to ya mpiaka ndenge esali nini, ekomi élevé. Voilà. Kasi mpiaka déjà ekomi, to ya mpiaka ekomi élevé. Ya omona bana ebele déjà na moment oyo kutu ata cahier nanu bazwaki te, ozo comprendre, ata stylo nanu esombami te, ayebi même pas kutu soki akotanga na ekole wana to akotanga te. Bazali po misusu ti sikoyo nao basali même pas confirmation ya baekole. Ozomona eza mpona kozanga mpe baraison eza mwa ebele. Baparent misusu mpe bazala mpe motivé te. Ya d'autres parents aza ne mpe na bamoyen, mais alingi na ye nde kosala ngo na moment te, mpo ye mpe azolandela nano évolution. O est ce que année blanche ekozala, est ce que boye depuis kutu dans le ba année blanche, dernière année, année blanche, nga na reconnaître même pas, na se rappeler même pas na dernière année, année blanche, parce que ti nga na tangi na vivre année blanche te. Soki année blanche ezala na mboka oyo, c'est que esali déjà ta 20 ans nakoloba na année blanche nayoka ngo kala na mboka. Mais ya d'autres parents ti lelo abule yo année blanche ekoki kozala oyo naolandela no naozala na mayele. Donc ye a confirmé vraiment que rentrée scolaire vraiment esalami après 2 semaines, omona mpe après un mois ou akoti 6 mois. Voilà, c'est pourquoi bana ebele basala bamauvais résultat na première période. Au moins na salle de classe moko boye, effectif na bango eza supposons ya 40, na première période omona kaka 20 élèves, 19 élèves kaka nde baréussir, mpe basali bapourcentage ya bien, parce que déjà na ebandeli ya ntiki moke nde babandaka ntiki moke mpe batangaka normalement. Misusu bayaka korejoindre après basemaine, après mamo ebele. Voilà, donc raison ya timidité ya rentrée scolaire eza non seulement mpiaka, eza mpe motivation côté baparents. Il y a beaucoup de parents qui sont des négligents, je comprends. Mpe misusu eza mpe ya bana, surtout bana bakoma déjà bahumanité, bakoma kose diriger. Bana bongo, bana bo balingaka suku te badirige bango, bakomi têtu na baekole, bakomi têtu envers baparent na bango. Donc ye kutu aza na calendrier scolaire na ye moko. Donc c'est-à-dire que mwana moko baza ma en ordre, bakaye eza, bastylo ezali, bauniforme ezali, ma ye moko sûrement abimaki no na kobanda nanga ntiki te, nakozela une semaine, nakozela 2 semaines. So tuni mpo ya nini o ntiki nano ebandi bien te, mais pourtant déjà ebandi. Donc eza na mwa baraison ebele na kati, mais raison monene eza nde mpiaka. Raison monene eza nde mpiaka, parce que ce n'est pas toutes les écoles nde gratuité ya enseignement ezali. Ya baécole privée ebele bafutaka toujours cher. Donc baécole oyo gratuité mpe gratuité enseignement ezali, kokotisa bana ekomi na baexigence ebele, omona bacope ebele bakota te mpo bana bakomi ti ebele, ozomona. Donc c'est pourquoi omona rentrée scolaire eza un peu timide, parce que bana misusu kaka nde nalobi ati sikoyo na bayebi même pas école baotanga. Donc voilà. D'accord, merci beaucoup. Je profite aussi pour dire, souhaiter un bon rentrée à Maria Kiambi, hein, Air Love, bon rentrée à toi et ma Samuel Kouloubissé qui aussi osé, Samuel Bilunda, Miché, bah, bon rentrée na bino. Toyoki mpepe mombo ya ville ya Kinshasa, bagarçon bakoma obanga banga, bamama bazala bana bango bazalaki bana bango bazala kosote kokima boye. Endingisa yango wana di donné endingisa na lobango na lingala, endingisa mombo ekwela mboka ete balobi bana nyonso ya mibali oyo basalaka bakuluna, bakuluna toyebi bakangaka bato na surtout na bavictoire, bazala ebele na bamarché, baza na baquartier, baza na baavenue, baza partout, babouclage ekomi osalema. Kuluna ekoma nini? Ekoma emploi, ekoma nini, ekoma métier to nini? Mpo loyebi bana basalaka kuluna. Oh, baza ebele, bakomisa on dirait mosala. Makasi bango nde babengaka bakuluna. Moto alamukili na ntongo abindi ya boye: lelo fo nayiba tiombo, nasala boye, nasala boye, nasala boye. Donc mo bakomisa ngo bana na basalaka kuluna wana. La kuluna eza nde métier. Bakomisa ngo métier nde tozalaka bacordonnier, bana vernis. Nga azwaka précision place wana. Bon, mona makambo ya kokanga, déjà nazalaka na baregret ya opération likofi na perda bana Delvo baolanda nga, bayebi mamu na oloba, bajofan Kiaku, bamasala nga Tibo Tumba, bamasala baChristian Miezi, baza mo ebele oyo baolanda na moment, bayebi na Delvo toperdaka vie na biso. Aza mpe artiste, anobeta guitare, azala soliste, azala na baorchestre na ye. Moni basika bafréquence star, batournoi premisa anosala ye mpe orchestre mpe participa. Ce qu'on a parlé na bango, bazalaka mibale, bana mibale ya bengambe ya pale ya famille moko azalaki kuluna, mais ye azalaki artiste, artiste musicien. Sur opération Likofi, ntango ebandi, balobi kino omoni na pale wana, eh? Avenue Bukanga numéro boye, eza na colonel mo bazala wana, il faut bozwa ye. Opération Likofi, banosala opération na bango pendant la nuit, quand tout le monde dormait. Banoya lokola Yesu ndenge ozongela, toyebi ngonga te, toyebi mokolo te. Voilà, baya sikoyo, kulunere ya famille amikimelaka déjà, parce que ntango message eyaki, opération Likofi ebandi koboma, bao bavrai kuluna bamikimelaka déjà, bakendaka bamboka misusu, bachange bacommune misusu, bakenda mpe bachange bapays. Sikoyo na pale tikalaka soliste wana, vie na biso Fonda Trousse mpe, nayebi te, bon, nayebi te kuna souhaite mpe ya sonam akufa to mpe azalaka wapi, nayebi te, mais vie akenda. Siko baya boye, babikani no kulune aza na pale wana, parce que pourtant oyo azali wana aza kulune te. Bakota mpe nde bano force baporte oyo bo ofongola, baforce porte, bako mpe kobuka, bakointimide bino na massage, donc bozala obligé afongola. Bafongola mpe boye, bakuta via lali, bayeka boye, ono yeyo, et pourtant ezalaka ye te. So ta batali nzoto na ye, batatouage, parce que azalaka artiste, azali na batatouage ya nzoto, azali na mwa locks na ye. Alakisi bango to ya guitare na ye, abi nga nabetaka na nga guitare, soki olingi ayembela bino, nabeta mpe guitare, parce que c'est un grand soliste. Bana Delvo bayebi, bana Binza kutu bayebi, le Binza Ipen, Binza Oson, Binza Delvo bayebi. Je comprends, baboya kondima ye, babeza kaka yo. Depuis bakenda na vie opération Kofi, ça fait presque 6 ans, ba 6 ans boye. Omoni kaka depuis jour nde bakenda na ye ti lelo, famille esala matanga sans ebembe, balela, batambola, baluka ti lelo, poso eyebanaka te. Donc yango na aloba te, yango na aloba te. Donc na réglé opération Likofi. Pourquoi? Parce que basala baconfusion trop ebele, bakufa bainnocent, bato bazala coupable, bakima, batika okopa misu mpe achange forme. Pourtant opération Likofi eyaki, moto mosu aza lox kulin, boyeba identité ne parole, aza na balox, baza change makati kovo, po mosu azali balox akati kovo, alongwe mandefu, obunga ye. Voilà, okoyama boye, okangi moto mosusu, otiki ye. Donc na makambo na osepela, bazala mona baprécision, ozokoprendre, bakanga vraiment nde baoyo baza bavrai kuluna, bazwaka vraiment baprécision vraiment nyonso. Mo neti ya kulutu na biso ala bamema, soki bazala na baprécision ke ata na photo kaka bazwiki na photo na ye, yango oyo elongi na ye boye, aza boye, aza boye, aza boye, parce que wana basala kutu mama na confusion, parce que kulune azalaka mwindu oyo akenda, mais Fonde Trousse azalaka kutu pembe, mais basala confusion ebongo. Donc soki bato wana baotambola avec des précisions, déjà tokokende na avenue songolo numéro boye, jeune yango aza boye, aza boye, photo na ye kutu yango oyo wana, vraiment nde omona bato mabe bakokangama, parce que na opération Likofi, soki bato mabe kaka nde bakangamaka, ça allait être bon, je comprends. Mais comme na bainnocent mosusu bakenda, toyebaka te, baboma bango, bachanga bango bamakambo, donc toyebaka te ti lelo, tona baquestion tose posaka lokola ya ndeko na ngai afundi tous. Donc na kosepela cette fois-ci baprécision, même si baboma te, mais toyebi bambila na biso, bachangeaka mpe baface, batama obo, ozo comprendre, ekoma no babi nosala bilanga, mais bilanga wana omona ekomaka mosusu. Babi se bakangi chef de quartier déjà, opesa bakombo, alakisi mpe na bandako. Soki bakangi bango, bamema bango na buluwo, soit na kani ya makasi, ese bakesa bilanga, et puis bilanga ngo na avantage, bandeko mibali batie bango avantage. Osali bilanga 5 ans, babombeli yo mbongo na otango 5 ans, nokoka bapesi yo mbongo, nosala marché na olingi. Na bien moi, bachef ya quartier wana, yo bachef ya quartier bayebaka mpe bato nyonso bayebaka te, bayebaka te. Il faut ntango oloba pression déjà, moni bachef nde baquartier ebele, barecensement esalemaka te. Nga quartier naza actuellement na ipene, recensement wana esalema te. Donc identité na nga kutu ezalaka toujours ya Delvo, place na mpo nazwa carte d'électeur ya Delvo pour la 2019, naza ya Delvo, mais place yango actuellement identité na nga ezala kuna te. Parce que yo yebisangaki non, chef ya quartier mosu ayebi nga, ayebi nga te, ayebi nga te. Bato bafundaka kaka eza bien sûr baservice ane azali bato ya babureau de bamosusu babengi, mais ngai losambo na ngai eza, souhait na ngai eza kaka ndeke bazalaka nde na baprécision ya makambo asala pour opération Likofi. Tolela bato bainnocent bakenda na Kalamu. J'avais un ami héritier, c'était un basketteur, azalaka basketteur, ezalaki na héritier mosusu ya kuluna na vei na bokana Kalamu asutuni. So baya basala confusion kaka ya kombo, baboma héritier basketteur. Oyo ya kuluna, eza kuluna ti lelo aza en vie. Yango na biso baconfusion ya bongo, soki na opération oyo esalami lisusu, eza mabe makasi. Donc so ma kuluna ya solo, vraiment oyo ma nde kuluna ya solo, ye tokangi, oui, tobeta maboko, parce que bakuluna batya bato mal à l'aise, comprendre boye mamaki non. Surtout oyo eza nango mamu ya baboma te, ezalaki banosala bilanga, c'est bénéfique. Mais so ezalaki non, na place ya kuluna bakangi nosa moko boye, bakangi jogo moko boye, bakangi musicien moko boye, wani mabe. Donc yango kaka nde souhait nanga. Merci beaucoup. Souhait bilanga maloba eza que mosala esalema nde bien, bozala na baprécision. Donc so oke okanga mutu, donc kanga mutu tel, so ezali so okanga Miriam Kulu, kende mpenza kanga nde Miriam Kulu, kokanga Miriam apamba te, hein, Miriam Kulu na badétail. Donc oluki vraiment mutu aza mobomi na mutu asalaka mabe. Tu as vu la vidéo de Kabund, hein, Kabund, la vidéo, on dit babi ba makambo yango nde esi ezosila te, ezocontinue kaka, ezofrappe yango, efrappe boye, ye boye, ekiti, esali boye, ke boye, na ezofrappe partout. Wana natala video yango, natala video ya Jean-Marc Kabund. Malgré mwa mwasi yango toyeba oyo kombo te, toyeba elongi te, nayebi kutu te so mwa mwasi yango mabe, mwa mwasi yango mpa atala ne biso bon, nayebi te makambo yango. On dirait nayebi te soki basalaki réunion moko boye na lufelu, sata avandaki na bademo, alobi meya motambu ya kokanga bato na 2000, mpo nga nabenga saison 2019, saison 2019 2020, parce que mama sextape ezwi mwa buzz makasi 2019 na 2020. Donc on dirait diable avandaki na badisciple na ye, basali ma réunion, babi bahomme politique, bastar ya Congo, mpo eza kaka Congo. Po mama sextape vraiment, c'est difficile oyoka yango Ivoirien, oyoka yango na Gabonais. La plupart 2019 2020 eza Congo RDC. Donc on dirait ba diable avandaki na badisciple na, alobi non, tozwa stratégie ya sika. Yo ange oyo oyo omemaka idée ya sextape epa bapoliticien, yaka onosala boye, onosala boye, onosala boye. Yo ange yo omemaka idée ya sextape epa bamusicien, yaka osala. Yo omemaka mpa bachroniqueur ya YouTube, yaka osala boye, osala boye. So basangisi bamayele yango, moni naya comprendre te envoûtement ngo, je l'ai vu po evimba boye. Lelo oyo echangeaka nde bilongi, echangeaka nde bilongi. Lelo oyo ya moto oyo, lelo ya moto oyo, sikoyo oyo ya Jean-Marc Kabundi, Kabundi ye kutu nde ondike ange wana azali corrompu. Namoni lokola ange wana amemaki, ange wana amemaki envoûtement wana, Jean-Marc acorrompaki ye, parce que ya Jean-Marc vraiment basongisongi bazwi baargument mingi te, po ata nzoto polela pamba tomoni te ya Lacoste na sengle na kati, ya Lacoste na sengle na kati. En plus kaka motu kaka nde ezoningana, nzoto mosusu tomona te. Donc Jean-Marc Kabund vraiment azalaki acorrompaki ange wana, amemaki envoûtement wana, po ya ye eza différent na bato ebele, contrairement a baoyo tomona ye, mona ye eza mwa différent. Mais tolia opesa bayebaki baza mikolo, bamosusu ntango baosala, eyesala soni na bana na bango, eyesala soni na basi na bango, eyesala soni na bafamille na bango, na baproche na bango, eza honore même pa mboka na biso. Déjà biloko moko il faut baéviter, basamela makasi, basamela makasi. Nayebi te ezozala problème spirituel, eza problème nini, na comprendre te. Donc mama Kabund, on dirait ye acorrompaki ange wana, po ange wana vraiment autiliser batechnique nyonso te oyo autilisaki mpona bandeko mosusu. Donc voilà. Eloko ebominga abi ba ange wana azalaki corrompu, po moninga nati Lacoste nasenga ya kati ya bato mosusu tomonaka na banini. Tu as vu Werrason na concert ya Fabregas, et puis na présence ya baparent na ye moko? Wow, présence ya baparent na ye moko biologique, na papa oyo abimisi ye na monde musical, esalaki yo ndenge nini, baimpression na yo? Ouais, événement wana, depuis nayeba musique ya Congo, on eza première fois, eza première fois mona événement pareil. Donc musicien na podium na ye, papa, papa na mama bota ye mpe papa, donc leader na ye quoi, place auta. C'était ma première fois de voir ça na histoire ya musique ya mboka na biso. Eza ba eza geste moko louable, eza ba geste moko vraiment ya kosoutenir mpe ya koimiter mpona bamusicien mosusu. Eza non seulement présence ya Wera na podium, mais Osentir gentillesse ya Wera, esprit ouvert azalaki nango na podium wana. Donc on dirait ezalaki concert na ye moko. Mpo ngai alandaki vraiment, Wera azalaki na podium pendant plus ou moins 30, 35 minutes nakoloba, mpo bayembi deux chansons na Fabrigas, mwa bacérémonie ebele ebele. Fabrigas aprésente bamusicien na ye, donc makambo eleki vraiment ebele, bacérémonie mo ebele basalaki na podium. Esalaki nga vraiment plaisir. C'était ma première fois mpe ya komona Werrason na concert ya mwana, bon, na concert ya ancien musicien na ye. Ezala bongo parce que ya Babi Ndombe mpe akenda, mais ya Babi Ndombe, ce n'était pas pareil na oyo ya Fabrigas, hein. Vu mpe célébrité ya Fabrigas, yeah, donc notoriété ya Fabrigas na musique na ya Babi Ndombe ya lelo eza différente. Donc omonaki non, na makambo ya Fabrigas ezwi ampleur moko mpe chaleur ezalaki différente par rapport ya présence ya Wera na concert ya Babi Ndombe. Donc nasepela nango, mais nasepela prochainement tomona mpe Wera invité na concert ya Wata, invité na concert ya Ferre, concert ya Robino, concert ya mpe ya musicien misusu mpe kaka oyo baleka mpe kaka te na Maison Mère. Ekozala mpe na concert ya Quartier Latin, concert ya, donc voilà, eza babiloko moko toluka na musique na biso ekoma. Donc fair play, nini, esprit ya collaboration, esprit ya unité, yango vraiment nde tozosoutenir na musique ya mboka na biso. Donc soki prochainement Werrason mpe tomoni ye mpe musicien mosusu mpe aye mpe na concert ya Werrason, ekozala bien makasi, ekozala bien. Namoni Werrason aomi sikoyo kotimbela vraiment ke il est temps ya kosala makambo boye, pour ne faut pas kozela kaka liwa ya kosurprendre pour ke ekomaki no nalingaka nazala pembeni na ye. Mais liwa, voilà, eza ngoka baliwa ya bakikes te, baliwa ya Papa Wemba et surtout kaka bamusicien ebele, musicien moko boye bazala bakano. Supposons kwa na exemple oyo ya bakofi na bapapa Wemba par exemple, déjà de leur vivant batikala te koyokana. Ntango moko akufi, ekomi ke non, peut-être wana ezalaki na moment oyo ye alingaka ya approche ye, bayokana, nde liwa ekosurprendre. Donc babiloko bongo, faut bamusicien baévite, parce que tomona yango na matanga ya Papa Wemba. Malgré oyo Kofi na Papa Wemba bazala na orchestre ya Viva la Musique à l'époque, mais présence ya Kofi, absence ya Kofi na matanga ya Papa Wemba emonani, absence ya boye. Donc eza biloko moko boye, bamusicien oyo baza sikoyo vivant, il faut ba voilà, faut batirer leçon. Mama kino, il est temps ya koyokana, emono vivant nde balobaka. Donc il est temps tozela te moko akende pour que lobi ekomaki non, j'allais faire, voilà, eza lokola ndenge nani, loko akanza ayemba. Donc nini, ntango oza na bomoi, lakisa bandeko kolingaka bango, voilà. Voilà, donc c'est le moment bamusicien na biso bana na boyokani, mais tozalaka mpe pressé te ya kotindaka bamusicien bayokanaka. Eza exemple nde JB Piana amonani te na matanga ya mama Kofi. Prenons exemple nde bato misusu: oh non, JB orgueilleux, fallait oya, fallait oya. Non, na vie mpe faut pas tozalaka mpe pressé ya kotindaka bato bayokana so toyebi vraie raison oyo ecréa bokabwani te. Oza comprendre? Ngai nde naosenga nde na bato oyo surtout oyo bazalaka na tort na baséparation nyonso. Mutu azalaka na tort, azalaka mutu azalaka mpe na raison azalaka. Donc yo mutu oyebi ke non, eloko esalaki tokabwana, ngai nde na créaki yango. Donc ntango tolobaki na boyokana, donc il faut yo nde motu ocréaki likambo wana oluka réconciliation na ndeko na yo, osengi bolimbisi boyeboye, voilà. Donc so mpe tozala pressé ya kotinda bato bayokana sans que toyeba eloko oyo babebanela, ekozala mpasi. Mais na bandeko mpe oyo basala bino mabe, séparation ya, bozala mpe na mitema minene ya kofungola porte pour que ntango moto wana oya orecevoir ye. Donc voilà. Ok, merci beaucoup. Balobi ntango oza na bomoi, elakisa bato kolingaka bango. Dieu donné nga mpenza l'enfant. Tomoni Ken Piala na Manike bapesi conseil na Rafine Tumba par rapport ya bapropos oyo atenaki envers Kofi Olomide mpona matanga ya mama na ye. Omoni, moyibi soki awa te ya moyibi atika koyiba, il faut moyibi wana atika mpe koyiba. Nayebi boye, toyebaki no Jonathan na Fabrice oyo baza miyibi, oyo ayibaka na Kalamu, oyo ayibaka na Ngalema. Parce soki moyibi ya Kalamu azoteya moyibi ya Ngalema tika koyiba, Donc c'est que moyiba kalamu atikaki koyiba, amisi koteya moninga na ye mpe asala nini, atika koyiba, rejoindre ye. Lelo tata omona Ken Piana, Manike, ce sont parmi bato toyebi ke non, bafingaka du jour au jour na internet, balobaka n'importe quoi à tout moment. Mais ntango omona bango base permettre koteya collègue na bango, ndeko na bango mofingi oyo afingi to oyo alobi mabe, il faut bango mo nanu bazala mpe sûr ke bakofingaka mpe lisusu te, batiki kofinga nde bango miso kopesa conseil na moto azofinga, parce que ekozala nango. Donc nakoloba nde nini, ezala lokola oloba kiyaka pembe na chinois. Mo ntango oloba kiyaka pembe na chinois, ekote ma comprendre te eloko te. Donc soki bango Ken Piana baza toujours constant, donc déjà bakocontinue kaka kofinga, mais bateyi bafini tuma peut-être mpona kofaire plaisir na bato moko boye. Eza oyo oloba kiyaka pembe na chinois, donc ekokota nango même mpa na mato ya chinois, donc eleka nango. Donc il faut bango mpe baKen Piana bapromettre biso mpe bango moko bamilobela mpe bango bachange façon comportement na bango. Déjà akenda bango mpe bakofingaka musicien moko te, bakofingaka motu moko te. Wana nde sikoyo nde toloba bon, Ken Piana bango batiki na bango kofinga yango, bango bapesa leçon bato bafinga. Mais soki bango bakontinue kaka kofinga bato misusu, mais bapesi conseil moko ya mascara pa Rafine Tumba, wana eza oloba kiyaka pembe na chinois. Donc parce que ata nga mpe nasepela na nga te na makambo ya oyo Rafine Tumba alobaki, mais bato bakopesa Rafine Tumba conseil to bato bakolobaki non, Rafine Tumba asala olobaki mabe, place oyo otika boye. Eza nde babiso bato ofingaka bato te na bainternet, ozokomprendre? Eza nde babiso bato ofingaka te bato na internet, parce que moto oyo alobaka na moto oza sale te, ezaka moto aza propre. Yo olati chemise ya pembe, makala, batache boye, mafuta, mais omoni voisin alati elamba moko, yo oza sale te, oza nkele. Jamais moto abengaka motu sale te, eza moto aza propre. Moto abengaka motu mal éduqué, eza moto aza bien éduqué. Mais soki bien éduqué, alors soki mal éduqué akobenga motu mal éduqué, wana vraiment c'est que confusion ekoti. Je comprends, wana confusion ekoti. Donc Ken Piana, Manike, c'est que batiki kofinga yango, bateyi Rafine Tumba. Donc voilà. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. J'espère que vous êtes. Ah, Myriam. Tozali, Toyali Soussou. Je vous aime beaucoup, beaucoup. Merci à toi, Thierry Vita. Je te salue depuis quelque part. Francine, mon VP. Dadi, je te dis bonjour. Pasteur Raoul, je te dis merci, papa, pour ma prière. Bidanga maloba, tokomi na biso na suka ya émission na biso, mot de la fin na mpona émission, et puis moi basalutation na bato batalaka, balandaka mpenza Cool Média quoi. Ouais, bato balandaka Cool Média, merci na bino oyo bosabonaki e baoyo bolandaka. Maintenant bosabone te, bosabone, bosoutenir chaîne. Eza chaîne moko esali bane vraiment mingi te, malgré eza elelo ebotami lelo te, ezala déjà ya omonaka bavideo eza ebele, baémission eza ebele. Mais bosoutenir bachaîne ya kosoutenir eza nde lokola bachaîne ya boye oyo mambo aloba ezo affecte bapersonnalité ya bato misusu te, eyetya bato misusu mal à l'aise te. Au moins ke ezalaka moto alingaka bolamu te, ndako pardon, nde akoki kozala mal à l'aise. Mais moto alingaka bolamu, moto alingaka nde eloko ya bien, akozala mal à l'aise te soki aolanda baémission ya Cool Media TV. Donc c'est vraiment une chaîne à soutenir. Soutenez cette chaîne. Et tant ba soutenir, soutenir cette chaîne, c'est-à-dire bosoutenir bapersonnel baza na kati, bapersonnalité baza na kati ya chaîne, batechnicien, nkolo makambo, bachroniqueur, bachroniqueuse, botya bango poids pour que motivation ezala. Donc voilà. Mpe baoyo balingi bacontacte nga personnellement, WhatsApp nango eza +243 81 644 50 47. Mpe na Facebook, soki okoti Jefte Bilanga Maloba analyste, wana eza page officielle na ngai. Mpe bandeko na ngai oyo ya tous les jours oyo bakontinua koencourage ngai, koteya, kosoutenir sur plusieurs plans, lokola Pegi Lupaka, motema ya Christiane Zumba, mama na Christigi et Edigi depuis Marseille, merci à toi mon frère. Merci na Stella Luila et Mama Rose depuis les États-Unis, Masanga de Lutumba depuis les États-Unis, Seli Farai, Mats Makakala, Mama Présidente Kabibi Kankou, mon vieux depuis Poto, nayebi te na minute aza wapi, parce que ye azalaka ya mo aza na mboka, ya mo aza na mboka oyo. Ambrose State Diasunga, Gilles Olas aussi. Non, j'ai un ami Gilles Olas, oyebi, ayembaka mpe, c'est un artiste musicien congolais. Abimisa nzembo na ye faux seulement. Donc une très belle chanson. Donc c'est mpe na Jules mpe babiloko na yo elekaka na Cool Media TV. Ozalaka en contact na bango pour que promotion esalema su makasi. Prodige eyembela bien wana sosuzu mati yango mpifo. Donc makambo ezala vraiment ya bien makasi. Wana moni bongo Leslie Luzolo, balobi ballon plus forme, donc elamba égale Leslie Luzolo Messi depuis Angola. Mon frère, c'était là, c'était Lumière Nzambe. Merci, merci Maria, merci Dieudonné et merci boss Thierry Vita, numéro 1 à Cool Media TV, pena maman Françoise Mvita. Donc merci à vous tous, merci pour l'hospitalité, hein. Lucie Mombo, c'est une amie depuis Sénégal, donc voilà. Merci beaucoup, hein. Nalela bino tellement trop, bosaka nga na bino ezalaka te, mais il faut ratoka. Je vous aime beaucoup, bisous, bye.